na kufanda na kati ya Jerusalem. Kopona malabasali oyo ba yena mboka na bino epona mina mosunite na molimo. Harmonie ya bino na basali ya mwesima ete gize tombama. Amen libota. Yangwe kosenga ete yawe apambola kati na bino nyonso. Soki harmonie ezate na bino bandimi na basali egize kweya. Egize osete. Pe kilo ekokota na kati na bato. Pe kilo ekozala pote moto asala misala na kati ndako ya tata. Akoza na likanisi yango na moto. Tika na sala boye. Metanga pesi mokongo sata sala nini. Ayie alongoli makanisi wana nyonso to wana. Mwaye bo sala misala na kati ndako na yawe. Jésus le cas, ah, ma camouse le cas, la carte en boucle, la bien en prochain. Toque deuxième. D'étoisuit deuxième, na Jean, Kola Kambaki, na chapitre 11, premier jusqu'à 3. Ma kouima santo, ma tangue na komne soumassia na sala. Motomoko abeli malali, ye lazalo, na betania na mboka na malia, pende koumoua sina ye malata. Malia oyo apakoli nkolo na malasi pe akombi makaka na ye na suki na ye ndeko na ye lasalo abeli malali. 3. Bongo bandeko basi batindi na ye ete motei tala ye oyo alingi abeli malali. Eyoki Yesu boye alobi ete kobela oyo ezali pona kufa te kasi pona nkembo na Nzambe ete mwana na Nzambe akumisama na yango. Amen. Amen libota. Jésus va y revisser et Lazare a zobela. Parce que Lazare a dit moto moko oyo Jésus a sepela ki na ye mingi parce que zaki famille moko oyo basa ko sala bolingo liboso ya ba disciple na Jésus. Ko lambela bango ko sunga bango. Liboto wana batika ki nzela ya Nzambe te balanda ki nzela ya Nzambe tout le temps. Marie Marthe. Mais tango ke Lazare akufi ba memili sango ba memili Jésus sango mais Lazare kuna asa gavement malade asa moninga na yo oke ko bondela ya bité tanda ne ko kite. Jésus continue mission mais ba yero pese sango camarade, il n'y a pas de problème. Ça couvre déjà. Oh, Lazare couvre. Ah, couvre. Bon, à couvre. À la lipongi. Tant que coquille, tu es bon au son. Tant que banango belle, tu es coquille. Mais tant que couvre, tu es salini. Je vais bien te toquer. Bah, si vous avez un cahier, pas au quitte à la C. Du colon, comment vous quittez Marc, Nani, Marie. Na marche parce qu'on mata pour la région de Bango. Na mayamiso Lazare za suna bombo ite. Jésus Lazare ouvi. Place ba komi et de Jésus pleura. Moi coûte vexé. Ba le et de Jésus pleura. Allez les pour la nini. Ma kalo biete nde kono sa kufi camarade sa kei. Troisième jour yangoyo. Aza suna bombo ite. Mais Jésus a bien été, Marie, Marthe. Bon, évitez Nazali, c'est quoi? Nazali, c'est pourquoi pas qu'on a la condima wana? De Jésus a l'éli, qu'on a la condima. Amen, libota. Akei na kata kuna bola ksangai. Akei na kata na kunda. Abelili. Lazare sort. Lazare sort. Lazare a bini. Ndengi Lazare a bimé na kata kunda. Et le connu est Zanga Yahweh Abim Sabino la Katia Kunda Bakara et Katina Bino. Parce que Ming Boyen et Liloba Ozoya, mais aux unions sur Seba Kundisa et Bakunda Ming Ayen et Liloba, Moli Mono, Seba Mimango Nanzela, Yassimetier, Bozota Bolakak, mais le Oyo, Yahweh et Podanini, Kopi Bissabino la Katina Kunda, Amen Libota. Yawa sala la force ya kolongolo na place ozalaki ndatombola yo pa mwa tsuna misu ya bato tozo kopema malamu
libota ya roche ya bozala tout le temps nyoso kondima tala message ya mwepesa mlikati na bino semence bato bayiba ka importance ya semence bato bateyi bango na libanda semence mutayi na micro atiki na église obenga semence. Amen, amen, amen. Moto ina micro ayo pese l'église et la semence moto ina kiti asombe kiti ayo tika l'église et la semence. Amen libota. Mais pourquoi qu'on n'a pas eu beaucoup taki babi aide au hasard $1,000 semé au semaki au pesaki au hasard $500 ayo semé au pesaki kuna au pesaki aux $100, hein, on s'aimait, on paie ça qui aux gens et botte la gueule. Amen, bota. Et botte la gueule. Libota data. Au grand s'aimait, bon, il va expliquer un aïe. Dans les colocuna, ma cambon, on dit, oh, yawayebi. Yawayebi kwanza. Yawayebi, yawayebi dollar. La ligole dollar, les amis. Et où est la ligole? Mais si on dit, il va me être. Oh, y a, on s'aimait. Libota, bah, j'ai Bible, bah, tangi, y'a, on a quatre la moussouni. Oh, ouais. Bible, c'est la moussouni. C'est le livre de la prophétie. Bible, comme il a quatre la moulimo. Povo do Senhor, na verdade Deus está bastante contente de forma como a gente esteve cá ou está cá para podermos celebrar culto, porque os responsáveis nacionais realizaram viagem a nível da província do Uíge, percorreram naqueles territórios desde a própria capital da província inclusive até o Maquena do Zombo. Por motivos doutrinários era necessário com que os mesmos primeiramente pudessem cultuar na sede, porque até já na próxima semana os responsáveis poderão novamente ausentar-se em direção à província do Zaire para assim poderem percorrer todos aqueles territórios que constituem a província do Zaire em que nas quais a Igreja Palavra de Deus já tem espaço. Então, como foi a vossa solicitação, os mesmos não tiveram como recusar, razão pela qual estão cá para poderem participar conosco no culto. Mas é de realçar que quanto aos fiéis, convém que compreendamos que o Senhor nos deu um estado espiritual bastante profundo, porque no livro de Neemias, capítulo 11, versículo 1 até o versículo 2, aí disse que os príncipes do povo tiveram que escolher certos elementos, certas pessoas para fazerem parte de Jerusalém, a cidade santa, e para poderem ser abençoados. Hoje eu e vocês estamos a ser abençoados, por quê? Porque o Senhor nos resgatou das armadilhas satânicas, o Senhor nos resgatou dos mundos demoníacos e, de certa forma, colocou-nos no seu mundo espiritual, de forma com que possamos experimentar a sua bondade. O segundo estado espiritual que